M La Grâce, M La Grâce, M La Grâce TV, M La Grâce TV. Voilà. S'abonnez-vous, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Awa nde masolo e, awa nde bana poto bazopesela, awa nde nyonso ezali. Balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali yaya, balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali ndenge nini? Yoka, napesi ye nzoto, napesi ye motema na ngai, aza mobali yanga, mobali oyo yanga, tikanakanalela yanga, mobali oyo yanga, libala oyo. Abonnez-vous massivement na M La Grâce TV. Ici à la grâce, basabonaka, on sait jamais. Likolo nango mandumba ndumba, mandumba ndumba, mandumba, modification nango, makambo nyonso, baga koseka babi na M La Grâce TV. Boyo omona grâce te, mpe bomona copine na bino nada bamacopine. Naopesa bino ka conseil, naopesa bino eza kaka moko: olosabone na nzoto ya ton George, akoti koka tine, olopesa nzoto ne pa ton Jacques Didier, amema okana vei na bango. Yaka osabone na M La Grâce TV, c'est non stress. Likolo na ngo nada na suka, tokanga makemba e makemba loyo ya kotokisa e makemba kotumba, likolo nango makemba kokalinga. Donc bakalingaka kaka. Abonnez-vous massivement na M La Grâce TV. Oyebi, mwasi ozotambola mingi, kokozwa zemi, kokoti commissionnaire. Omona mwana moke yebi na koloba te, chambre, salon, cuisine, salle de bain, toilette, na visite mama litambo eleleki nezalaka alobengi bonona na mese ata moi bafile koi mokokozwa zemi, okoti délégué. Mwana moke yebi na kotuna: "Qu'est-ce que vous prenez?" Ya balobaka kaka, nalingaka mobali aye kosolola. Mibali mosusu bazala timide. Bana Brazzaville, tokolobaka nada nalingi yo na Facebook, ifaka nada nalingi yo, encore bavérité te. Yezelaka so na publie photo, wow, na poste photo nanga, wow, ata nalati bien te, wow, ata nalingi bakumisanga te, wow, ata nanga imela bien to aka, wow. Wana mobali mokolo apesi nzoto, akoma mbila soka, wow, wow, wow. Olimbisaka, aza timide, aza timide, azala boye te.